ya kolekana libuswa ya ma écran ya bana na nzambe bazotala biso pambola pe ba onyo bazi occasion papa ya kotala biso na nzela bilili na kombo na Yesu Kristu betolobi shalom shalom bien aimé dans le Seigneur to pamboli biso pena na kombo na Yesu Kristu bien aimé yo oyo zi occasion ya kotala biso na pourquoi na émission c'est possible comme d'habitude chaque jeudi to sangana na émission na biso c'est possible bien aimé kaka pona ko revendiquer foi ya mutu moko boye oya monique a commis na suka monique problème na yeza sous na solution te to ka toujours ko tel ça biso objectif ya émission ezali c'est possible quel que soit les camono et coming ndenge ni bien aimé ngana eko biso que eza possible eza possible parce que même Lazare ozaki a mis à Jésus a comment qui n'a problème ya makasi o maketi na liwa mais na bolingo nzambe et comment qui possible la zonga na bomo alors bien aimé eloko nini ko lekela liwa soki yeso alongi liwa a combien plus forte raison ba problème on na ngweza ko za solution yango to yaka na émission na biso c'est possible na pourquoi le bien aimé na sanga mon côté na zana maman nanga la prophétesse yemo pour se présenter ngai nazali pasteur Fifi Daniel toujours na église à marcher dans l'amour tozo bengi sa yo bien aimé na bolingo nzambe yo moto fa na ndako pour ba désolation ba déception au sepe no fa na ndako maintenant na bengi yo yaka na sika bana nzambe bazo sangana to yeba ko kabola ba idée to yeba ko worship ko praise nzambe na biso oya pesanga na yo pema na bomo bien aimé yango pona okini musika te na pesi malobe pa ya mama na biso la prophétesse Hilda vraiment kwa boboto na kombo na Yesu Kristo. Shalom shalom bande merci mon pasteur pour na kopesanga ya parole. Shalom shalom bande ko tonton nzambe na ndenge tokutani lisusu na pokwa ya lelo. Amen. Dans ali prophétesse Hilda tona na kambami na lingomba ya marché dans l'amour. Amen. Tozo beng sabino boya to sangana ensemble to kumisa nzambe na kombo na Yesu to tondi bino na ndenge bozozela na écran. Amen. Amen. Gloire au Seigneur bien-aimé. Tozo le na pourquoi le na émission na biso o isa intitulé l'amour peut-il grandir. Tozo bela likama bolingo soki bolingo et koki kokola to ba kolisa ka bolingo. Amen. Pourquoi parce que bolingo nde nzambe. Nzambe nde bolingo. Donc yango tozo bana pourquoi lelo soki bolingo kokola o tozo bana bolingo ezali eloko ezali ko intervenir esika bato baza parce que esika bato bavani mibale misatu mine mitano soki bolingo ezate eza passe pour ba demeurer ensemble. Or tozo mona bolingo eza eloko ya mutuya na kati ya société na kati ya ba vie ya bato. Yango na émission de lelo eza na 3 points tozo le na tina ya bolingo est-ce que ekoki kokola est-ce que bakokolisa bolingo so totali 3 points na biso ya liboso tozo le mingi na kati ya couple tozo mona couple oyo babalani basa ensemble mais okomona déséquilibre ezali so pe totali malamu na couple so totali bien vraiment na fondement to na début même na kati ya makomi ezaki toujours na déséquilibre. Et ça prouvé par les Écritures. Na commencement quand Nzamba sali Adam. Bible lobi a sali Adam liboso, quand on sali Adam, après ayeko sala Ève. Quand on sali Ève, tango asali Ève ala saki Adam pongi moko profond. Mais Bible t'a dit que tango nani Adam la muki a sepelaki. Alobi l'os de mes os, la chair de ma chair. Donc, après si ma compliment, à CP là qui na image oh ya mona qui liboso na par rapport même à image aux qui na le col là animaux. Mais tant à mona qui moi si montre na lolenge na à CP là qui. Il y a autant que quelque part déséquilibre ezaki pourquoi parce que Ève sika ya zalaki azaki vraiment to ko ba notion tant musu ya bolingote. Tu dois comprendre. Azaki na notion bolingo te mutu azaki na notion ya bolingo ezalaki Adam. Il y a un moment où la Bible surtout pousse nous musika ma commune le mari aimez vos femmes et femmes soyez soumises. Donc bazo ki nde bolingo ba cheki na kati ya mobali. Il y a un moment où est-ce que bolingo ko kola. Il y a un moment où na kati ya ba couple ezana ba couple mususu
ils ont un déséquilibre à bolingo, bien et banda qui a déséquilibre à bolingo. Mais cela ne veut pas dire que na déséquilibre à bolingo on est comme na dissolution et comme na divorce. Non, il y a un totally par rapport à l'inspiration, na aide à Saint-Esprit tout le monde que bolingo peut pas coller ça kayango. Amen. Bolingo ba coller ça kayango. Il y a un tobi tout na 3 points na biso, il y a liboso ezali couple. Donc les gens va couple mususu, ils ont des équilibres à bolingo, mais il y a un tête aux autres qui y a un des autres et même sur le divorce. Par contre, tous allez n'avoir moyen oyo, toi que ça qui ils ont comme na égalité bolingo wana. Il y a un tout là qui n'a pas le souki bolingo et koki kokola na kati ya couple. Alors, donc il y a un deuxième point na biso, tous autres n'a pas bolingo, ce qui est colle la capelle susu. Na kati ya batu o mibale babinga baninga amitié. Toujours tout na sous troisième point na biso ezali bolingo nengene bolingo eko kola sous na kati ya famille. Na famille toujours mon cousin, toujours mon cousine, toujours mon demi-frère, toujours mon demi-sœur, toujours mon belle famille. Donc toujours tout na soki bolingo eko kola parce que na kati ya famille tokoloba na famille ezana tokoza na papa na maman baboti biso ensemble. Le cas exemple baboti biso 5 boy to ebete que papa bota libanda to maman abota libanda mais un jour boto mona ka na surprise boto mona tam so papa ameli biso bana oya boti libanda. Est-ce que le cas to ebaki ba monter nde to ba ke bolingo ko sala te parce que to bandaki na bango na vite ya famille. Oh non to ko parce que bolingo ba kolisa ngo. Amen. Ndenge mope tobi na kati ya amitié. Amitié tokolo batamu su bato mo bakutani na nzela, bakutani na musala, bakutani na église, bazana na bolingo te pourquoi parce que bayebani te, bayebani ba kombo te, bayebani ba secret te, bayebani ba famille te mais un jour à l'autre au monde bato wana ba komi ba pire. Donc et là on est sali wana ezali que pour bolingo ba kolisi yango. De eloko mingi totonga to beta c'était to benda mingi matoi na ba couple autant mususu na ba couple autant musu bolingo eza pas moi si mais pas mobali ezate bolingo eza pas mobali mais et pas moi c'est ezate yango tende esala ke emema couple wana na bopanzani te yango pete esala ke emema moko na kati ya couple emema moko ta musu emema tristesse emema ta mususu na koloba mutu moko na biso akomi dépaysé akomi nakoloba akomi dépaysé to akomi na éviter les mots m'échappent yango te ko sala bon to azangi esengo azangi bonheur c'est ça pourquoi parce que amoni que non mobile nanga zo linga comme il faut te mosi nanga zo linga comme il faut te et même ba on na bokabonité yango to total ça na poko lelo ke tozala ba moyen nyoso o esala ke to ko lisa bolingo o so to bito ke neko tokene ko décortiquer bolingo to talisa sorta bolingo ndenge à ma connaissance bateki biso nzamba pamola bishop nebe nenga talisa biso bolingo na biso pe ba oyo tozali ko kamama na église ya marché de la moto zui grâce ya koyeba quand même koyeba ko différencier bolingo parce que balobi na connaissance to yebeli et ça 4 sortes ya amour. Amour ya motu ya no ya liboso balobi eza bolingo agape amour agape amour eza sans condition amour eza nzambe eza Jésus Christ parce que biso tolobi sans condition pourquoi parce que yesu azoloba que nzambe bébé yesu biso na mokanda Jean 3 et Dieu a tant aimé le monde monde eza na kati eza na bato na kati autant tout le monde a battu tout le monde a mabé ezali na kati tout le monde a masumu ezali na kati bato baza lolenge mais nzambe atalaki te yesu tanga ye na mission salvatrice atalaki mabe na biso te aye kokufela biso malgré mabe na biso donc eza sans condition yango nzambe atali na kati ya bolingo tozolobela na pokwa lelo na 3 points wana na nde tozoluka komeka kodécortiquer bolingo ya liboso tolobi agape amour eza inconditionnel amour ezangi condition okolinga muninga te po aza na mbongo okolinga muninga te po aza kitoko okolinga muninga te po aza muke olinga muninga te po aza munene mais olingi kaka po aza na ressemblance ya nzambe pe ya yo moko mutu donc ndenge moko pe Adam alingaki Ève parce que amonaki na ressemblance na ye
Amen. Il y a un autre deuxième point, il y a 4 sortes, il y a amour, amour avec un storge. Or, amour storge, c'est amour, il y a intérêt. Donc, au lingi mutupo, azan amour. Donc, au lingi mutupo, vous avez makila moko. Donc, amour, mon intérêt. Vous comprenez? Donc, vous avez un pona elo komoko yoyebike, oko tirer intérêt nango na kata bolingo wana. Ndé tozo monango amour storge. Soki to longi amour storge, tozo mona amour filéo. Amour filéo, c'est amour oyo. Yozo linga mutu wana parce que ozo linga mutu wana po aza frère. Ozo mona. Aza frère na yo, aza sœur na yo. Yango zo linga po aza mwana mama na yo, aza mwana papa na yo, yango zo linga yi. Ndi baso benga amour filéo. Sikoyo, surtout total na 4e amour tozoba amour eros. Auto le couple. Amour eros, amour eza na romance na kati. Amour eza romantique. Donc amour ya moi sina mobali. Nde to moni 4 sortes. Ya bolingo o tozotal sabiso na émission oh c'est possible. Mais thème na biso ça dit que est-ce que bolingo ba kolisa ngo. Na ebité maman soko répondre nga. Na bolingo est-ce que ba kolisa parce que tozo mona. La table à parents sont à Kobala. Surtout les différences, il y a ma balle, il y a cada ma parents, là ma balle les lots, n'a pas le Québec sont tous privilégiés. Tout ça va privilégier. Pourquoi? Parce que les lots est comme la plupart du temps est comme pour na bala, il faut na ça la choix na ngamoko, il faut na linga, dans la sina lingi tout lingani, des sikoyo. To memani to ke baba parents mais or bolingo ba parents na biso kala ezaki ndenge na te mama na ebité maloba na pesio oko kotal sepso bolingo ya ba parents na biso ezaki ko mama ndenge nini. Merci maman pour la parole. Amen. Yango na tozotala pona bolingo ya ba parents na biso na kala bazalaki mingi omona ke ba parents na bango bakolinga mwana mwasi oyo mpona mwana na bango ya mobali ya ba parents ya mibali pe bakolinga mwana mobali oyo mpona mwana na bango ya mwasi mpona nini parce que bayebani ba parents na bango baza bien et puis bamoni ke mwana oyo bakobalisa mwana na bango akozala bien parce que ba parents na ye baza bien. C'est comme maman parce que na kati yo na lo wakaka parce que ba parents na mo baza bien ba parents ba yoka ba s'organiser ba lingisi mwana ba koto ya mobali koto ya mwasi ba lingisa ni siko yebisa mama bolingo ya ndengo na to couple na libala ndengo na est-ce que ko fana pour apparemment bine na lobi ke biso to ba privilégié pourquoi parce que to commence la libala na ba consentement na biso ya mwasi mobali mais ce que ba mwasi ba parents ba sali siko ba to ndenga na so ba kutani ba sangani. Est-ce que ma libala est femme dans longtemps? Non, en tout cas, dans l'air à Kala, ma balle n'est pas vana. Et ça qui est vana pour ma yébi que moi, c'est dans mon bali, ma kei, mais c'est comme un lame. Ok. Bon, si qu'on appelle au bino, moi, c'est dans mon bali, ma bali ici. Bon, yébi parent, il y a moi, si na yo, mon bali, moi, c'est pas yébi parent, ba parents ya mwana omona ke libala ezalaki kosimba bien parce que na l'air na biso nde eza matata omona ke mwana mwasi olingi na yo te bamemeli yo mobali bake kobalisa yo na mobali mais na l'air ya baparents na biso ezalaki ndenge wana te omona vraiment ke mwasi na mobali bakolingana puisque babalisi bango si on est le maman bakolingana puisque babalisi bango na ba parents or tozomona ke na bolingo ezosenga na couple esika bato bavandi na couple ezosenga ke bolingo nde efanda bolingo nde eza base soubassement oyo eza kointervenir mpo bato bafanda mais soki oyo namoni olobi ke baparent nde baponi kote oyo ya mwasi baparent baponi kote ya mobali sikoyo nayebi te eloko na esali ke eattache bango mpo efandisa bango pendant ke ezalaki choix na bango te eloko esali boye po liboso tokenda mwa mosika soki totali mariage ya Isaac na Rebeka moni ndenge nini bakutanaki wana sikoyo na lere bakutani wana Rebeka azalaki na choix te
azalaki andimaki directement nano amoni kutu mobali te andimi po ayebi ke oyo ayaki koluka ye azali serviteur ya mobali na ye alingaki directement po ayokaki mpe sango ke baparent bazalaki ka bacousin te omoni olobi bien mama eloko nakangi na eloko olobi mpo tolonga tosungana vraiment parce que moni émission so toselango eza na bacouple mosusu mama mwasi alingi me mobali alingi te mobali alingi me mwasi alingi te yango tozotuna est ce que couple abongo ekoke mosika nde tokoloba ekokende mosika wi parce que ndenge olobi ke Rebecca alingaki donc tomoni bolingo on te balobi aimez-vous les uns les autres tomoni bolingo pourquoi parce que Rebecca a pesi accord on alingi pour amoni ke belle famille au baye vers ye c'est que balingi ye yango baye donc tomoni bala moko que sémence il y a amour déjà dans la kati donc tant que sémence c'est dans la kati et cela que amour wana eko contaminé plus tard moi si donc eza na tina mote ke mutu aba na ko penser que ngana yeli bala o mobala linga te ngana yeli bala na bali moi si o moi so linga te o mone ko si ba problème na kati ndako et ko si souci na kati ndako question absolue lelo l'amour peut-il grandir oui toloba oui eko kola mama eko kola attendenge nini bazolingana te attendenge nini bazoyokana te mais soki bazanda komoko amen vraiment yango wana eloko malamu eza kosambela parce que soki bozosambela pe nzambe akotouche motema ya moto na moto po te bolingana soki basambelaka te sikoyo yango question nga tolo mama sikoyo soki ezaki basambelaka te soki basambelaka te puisque bazanda komoko bazosolola tout le temps likambo kaka ya kosolola ke omonaki boye ou bien osalaki boye ou bien okendeki wapi okomona ke likambo moko neti bazuwa ekoki kokota wana na kati bazuwa ekoti mobali azoyokela mwasi zuwa po azobima ou mwasi bakosala geste moko kaka oyo ekolimbisa bango puisque baza ndako moko mais oyo eza ndako moko te yango nde eza mpasi mpona ekola yango nde eza mpasi mpona ekola parce que osimi point moko kitoko mama puisque tozopala na bolingo ekokola olobi bolingo oyo eza ndako moko te eza mpasi mpo ekola mais namoni lelo mama na ntango oyo ya suka oyo bamabala ekomi kutu tozomona meme na bapaster meme basali na nzambe meme bandimi meme bato nyonso tu tozomona mobali aza na Afrique mwasi aza na Europe ozomona mobali na Afrique mwasi aza na Europe ntango mosusu mpe bazalaki mpe ensemble mais ekomi na mama moko mobali akei na ye Afrique atiki mwasi na Europe entre temps libala ezali sikoyo libala bongo ekola ndenge nini parce que na kati ya libala eloko ezosala ebotisa bolingo ekola ezali ntango baza ensemble baza together nayebi te soki na place wana yo mona yango ndenge nini na libala oyo mwasi aza na ngambu mobali aza na ngambu wana ezali mpasi mpona ekola soki mobali ake na ye Afrique atiki mwasi awa ezali mpasi mpona ekola parce que kuna na Afrique akoki kozwa mwasi mosusu oyo azali awa bien que azozela ye peut-être ou bien alingi bavanda alingi bazala mais quelque part ezosala mpe ezodimine mpe bolingo la place ekola parce que baza esika moko te moto na moto makambo azosala ezoyebana te surtout mwasi akomona ke non mobali yango azokenda ye Afrique azotikanga awa donc akoki olingana ye basi mosusu kuna ke ngai mais parce que omoni na 1 Corinthiens 13 bible ezobisa biso ke bolingo solo eza bolingo oyo ezosoupçonne te bolingo solo eza bolingo oyo eza kosoupçonne te or lelo loka tozolobela mingi est-ce que bolingo ekokola oui bolingo ekokola parce que eza na bacouple mosusu amoni ke mobali alingi ete ye mpe alingi mobali te ekomosala loko bakabona mais nzoka nde eza na makambo ebele oyo ekosala bolingo ekola donc so tobi to énuméré yango na pokwa lelo ya liboso eza mingi mpe dialogue omoni ntango motu bozoswane tomona mpe bacouple mosusu ezalaka même fiançaille bolingani me ntango mosusu moko alingi na ye tomona moko alingi na ye mpenza mingi te to alingi na ye mpenza te mosusu alingi makasi mais le fait ya kobenga moninga tout le temps kosolani tout le temps masolo ya milai na telefone kosolola komonana mpe ekolisaka bolingo wana kutu eza na fiançaille mais eza na bamosusu mpe basali fiançaille te bakutani mbala moko babalani mais bolingo ezalaki te mais na kati na bango mpe soki baza na dialogue
dialogue wana kosala ke ekolisa bolingo ata pe soki bolingo ezalaki te sikoyo ezosenga na entre bino mibale moko azala wana mpona créer dialogue. Oui. Il faut ouais, parce que dialogue il faut créer il faut créer encore. Ça vous tenez solo moko azali pasteur toyoka ka le solo na télévision que akeneki Afrique. Sikoyo mwasi na ye atikala kiao. Bon yende abana ko gérer makambo ba église nyonso. Bon ye mobali siko kuna na Afrique azalaki ye mwasi awa azalaki azobenga mobali ne na Afrique po atuna ye eloko boye na linga ezalaka awa eza wapi kaka mpona kotuna ye kaka wana sikoyo ya mwana mobali aza koloba nyonso tu wana alingi nini alingi dialogue alingi eloko mosusu te parce que ndako natikeli ye yango biloko nyonso tu eza liboso na ye mais téléphone mobimba azobenga nga juste mpo atuna eloko boye ezali wapi. Alors il y a une communication voilà alors bon lukanda ko mobimba tio ko monango nde yango tozolo bate dialogue ça eloko monene parce que ata pona ko kolisa bolingo soki pe mobali ya keina ye azana Afrique moi c'est azali awa ti eloko mususu te kokolisa bino kaka dialogue wana eloko mususu te donc tolo bataba o bazana musika pona ba meka moi ko garder bolingo na bango il faut toujours ko maintenir dialogue communication à chaque moment pona ko yeba ko kolisa bolingo ça pe na ba point belé zo sala ke batu ba kolisa bolingo yango tozo ngato conseiller mutu moko oya sa baine libala monike. Oui, je suis bolingo na bango bandaki libana o bandaki na bolingo maili bolingo pe comme kita mais ça toujours la possibilité nyonso ko remonter les sous bolingo wana par rapport ya ba cadeau mususu moni bolingo mususu pe na kolisa ngo mobali mususu ko bana mobali mususu aza jardin ko bana mobali mususu peut-être jardin na yeto ko maboko makasi na ye uti parce que bolingo ezate mais yo pe siko moi c'est ko enseigner ye ozomona ko pe c'est goût ya ko yeba ko sala ba cadeau to goût ya ko kolisa bolingo à chaque fois so bima surtout biso ba système sera trop course trop shopping tant aux autres moni moi sandal moni moi mouchoir moni moi ceinture mon gars bien oyo pesi moni bilo mususu tozo ko kolisa bolingo te pourquoi parce que yo so landa mabe ya mobali ozomona oso ko tali bien c'est vrai bolingo bani na mobali mais biso ne pas se dire toi quoi que c'est bolingo wana comment ça la peut-être avec kolinga na retard na baki na ibandeli adam to banaki na bolingo mais elle va être aux bolingo na pas après va nous mona ke bolingo ezalaki pourquoi parce que tant elle va sali mbeba ya ko solo na serpent na munguna ko lia même pomme wana o ezaki mabe abomination mais lokola azaki na bolingo na mobali na ye amemela ki pe mobali wana pomme donc eloko esala ki ezaki amour amona ki akolia peut-être trouva ki pomme wana ezaki kitoko habite mwa kitoko bona olia nga mote na bomela pe mobali na nga donc bolingo oyo esala ki ke nani Adam zalaki nango a communiquer qui to a contaminer qui ngwe pa ya Eve ba comme ko zongisila ye ozomona donc ezo sala ke bolingo ate zate déséquilibre ezali mais eza toujours la possibilité auto ko zongisa ngo na so na ko ba diapason moko bien na mesure moko eza possible dès que lobike moi si muso zo kitsa bolingo na yo to zo ko kolisa bolingo te parce que so tali pe bien mama bible mutezo bisa biso ki c'est une femme sage qui bâtit sa maison. Donc moi si wana sikoyo oyo azana posa to mobile azana posa bolingo et mata et kolisa bolingo pendant que à comprendre que en tout cas na couple nanga bolingo ezate siko moko na biso na koza mayele ya ko sala ba effort wana de to lobi kota peut-être mabo makasi ya mobilité to mabo makasi ya mwasité yo mekano ko changer na bolingo yo zanango banda siko ko sala ba cadeau ya solo tant zo sala ba cadeau wana ata lelo ya affecté été lobi affecté été mais so zo sala ba cadeau et puis na maloba kitoko yango pe ko lisaka su bolingo ozomona surtout na biso ko to basi ni na mona façon de parler ya bato mukili moi ça linga moi bolingo ekota na moi bon ozana ndenge
bamisement na ndenge ya humour na ndenge ya ke mwasi alingaka mwa lokuta ozomona mobali akozala alingi yo te mais azoyela mwa baparole moko douce baparole moko flatteuse boye donc tolobaka en gros maloba ya kitoko ekolisaka mpe bolingo baencouragement ekolisaka mpe bolingo ozomona. Donc quelque part bolingo bakolisa yango po mutu soko ba te so ngmbali te oko batu mingi balobaka yango o soko ngmbali te oko vivre na vie ya misère vie moko misérable na libala non oko créer atmosphère oko créer bolingo oko kolisa bolingo oko créer yango kaka ndenge olobaki wana ke okeizando omoni mwa ceinture omoni mwa eloko boye ezalaka vraiment eloko moko ekolisaka bolingo ata kotala susu te ke apesaka nga mbongo te kotala susu te ke azalaka na mbongo moke bien asalaka te kotala susu biloko wana te yo kaka sala eloko moko oyo ekobenda koatire ye na makambo oyo yo ozosala okomona ke changement ekozala kaka ta ndenge nini il faut ezala kaka parce que ozotika être tranquille te bilamba na ye ozosokola ozorepasse makambo mingi bacourse mingi ntango mosusu mpe nazokende awa est ce que oza na besoin ya quelque chose nyonso to wana ezokobenda ye kaka oui ndenge olobi wana ezobenda ye et surtout eloko mosusu etinaka mpe bolingo ya kokolisa bolingo namonaka eza mpe mingi supporter oyeba ko se supporter pour moni to oti na ba famille différente na ba éducation différente mutu muso na éducation ya malamu te de base de éducation mabe auti ba ezana ba famille mususu baza na bolingo te ozomona ba famille mususu ba coller vraiment na bolingo te entre bango na bango ezana ba dispute ezana ba querelle ezana bitumba donc ya coller ndengwana ozomona siko oyo kutana mo simo bota mususu na famille na ya coller na bolingo ba coller na solidarité siko moni siko différence wana boye okuta mofani place mo eza facilité siko soki ko se supportaner ezate na kati ya bolingo na po bolingo ekola peza pasi ozomona po bolingo ekola peza pasi donc zosenga mabe ya moninga yoko ako supporter yango surtout eloko malamu ozala na vie ko yeba ko observer moninga kozwa temps oyo ba eloko lezo sala oyo mobali nanga zo manke moni mibali mususu ba uta na ba famille atikali kozwa affection te ozomona yo moi si siko olingi mobali na yo mais mobali yo olingi ayebi na ye qu'est-ce que c'est l'amour te ayebi qu'est-ce que c'est l'affection te ayebi opesa ngo te ozomona siko yo moi si siko za soko za na temps ko observer mobali na yo te to oza na temps ko yeba quand même famille mobali no tene bakolela omona pe bolingo wana po yo kolisa ngo pa mobali eza passe okoko supporter ba caprice na yete ozomona oh soki otali oluki quand même ko yeba ndenge famille mobali no ezalaki okuta mutu moko ta mususu ba mususu bakoza pe akolaki na famille moko o bazalaki ba orphelin ozomona donc atikali ko yeba pe na bolingo eza nini te siko kita yo siko bolingo oyo yo ozwaki peut-être na ba parents na yo siko banda ko supporter mutu abongo banda ko pesa ye bolingo wana omona ekokolisa siko ekosala ke bokoma na niveau moko ya bolingo affection esala ke bofana bien yango tozomona ke eza na mona tina moko te ke yo mwasi to yo mobali oboya libala pona omoni ke bolingo eza te o bolingo bakolisaka yango ozomona. Donc c'est ça. Parce que le plus bozo umela mingi kovanda ndako moko bolingo il faut ekola kaka. OK. Mabende ko soki bo panzani. Mais si ko umela ko fana na mama lobi bolingo il faut ekola kaka. Mais misupi bazali ba fenda ko me bolingo tam sezo kitakaka. Ezokita pourquoi parce que mutu na mutu azoluka intérêt na ye. Tant yo zoluka intérêt na yo c'est que bolingo po matape eza passé. Eza passé. Parce que ndenge olobi mutu na mutu azoluka intérêt na ye yango wana passé. Mais soki bokomi kotala ke no tokoki kofanda boye te même que tozolingana te mais tozanda ko moko toluka tobongisa nyonso to wana ekochange kaka bolingo wana. Il faut changer parce que mon sous mona ke mobali yakeola na salon moi c'est azola na chambre yo surtout wana ezali kaka ba geste oyo mobali ou moi c'est azosala mais ce qui vraiment bolingani ce qui bozomona ke eloko moko par exemple
mobali omoni ke zuwa ekomi komata yo cela veut dire bolingo eza wana eza ya pamba te kasi namonaka eza na bacouple mosusu balinga ntango mosusu mwasi azosala zuwa mpona mobali ne mobali azotomoka mpona kosala bazuwa wana eloko eza wana eloko moko eza to eza mpe na mwasi mosusu mobali azosala ezuwa me ezopesa ekanda ata ndenge nini basali tanke eloko ezuwa eza bolingo moto ezosala bongo eza bolingo mais sikoyo ntango bolingo ezoloba ke ndenge Corinthien azoloba apôtre Paul azoloba ke bolingo asolo eza bolingo ezosoupçonne te sikoyo omoni te ke ntango yo ozokosoupçonne moninga eza mpe façon moko ekozokitisa bolingo parce que ntango mpe ye mobali azomona ke oza na confiance na ye te azomona manque ya confiance epai na yo donc eza eloko mo mpe ezokitisa bolingo ou bien tokobenga ekoma amour ekoma nango ka aveugle nde balobi okipe te oyoka te comme ça bofanda bien vraiment tokoki otala ke bazuwa wana ezalaka différent na ndenge na ndenge mpo mosusu akoloba noke soki ezobeta mwasi nde olingi ye mingi soki ozobeta ye olingi ye or ke epe soki ozosalela ye zuwa nde olingi ye mingi donc wana tokokoyeba ke amour ezali wana yango nde eza kobenda bamakambo nyonso wana donc soki bolongoli bazuwa wana bobongisi makambo bokomata kaka bon ndenge olobi ke mpo tosataka te mpena mingi mpe te parce que lo tozobela mpena couple mariage te mais tozoparle mingi ke soki bolingo bakolisaka yango ozomona parce que so totali même na mokanda galete ezobenga yango le fruit de l'esprit bazobanda yango na amour donc fruit eza eloko oyo balonaka na mabele mpe ekoli donc eza normal eza right ke bolingo ekola parce que eza fruit ozomona eza fruit oyo balonaka ekoli donc bolingo mpenza bakolisaka yango mpe yango tozomona ndenge olobi ke zuwa ezokota mpe na kati ya bolingo oui tozomona meme na nde tobi deuxième point na biso amitié oyebi na amitié mosusu ebandaka na bato okondima te ke bato wana lobi bakokoma bapire yango tozoloba ke bolingo ekolaka déjà soki bolingo meme ya amitié mama Hilda ezokola bato wana bakomi bapire bakutanisi bafamille ya moninga boye ya moninga mpe songo bakutanisi bana bango tobenga yango famille oyebi ke meme kindeko mosusu lelo ya biso baafricain plus précisément surtout biso bacongolais bakindeko mosusu tokóma nango ke cousine nango mwana mama leki mais soki otali bien ezalaka nango mpena kindeko na makila te ndenge mama na biso ta mosusu ayebisaka biso ezalaka kindeko moko ta mosusu na mboka bazalaka quartier moko bazalaka balabala moko bazali koyoka na kosenga na bamungu ya bambeli tellement bakoli ensemble baye koya mpe ta mosusu na Kinshasa ekomi kindeko lobi mpe mama ayebisi bino aluki mpe aexplike bino mpe explication molai te mayebisi bino kaka wana aza mama leki na bino wana aza noko na bino kindeko mpe omona bolingo mpe ekoli wana ozomona yango tozoloba soki bolingo ezokola même na amitié bongo pourquoi pas bolingo ekende kokola na kati ya bato oyo mibale balingani basangisi banzoto ndenge bible ezoba ntango bosangisi nzoto na mutu bokomi mutu moko ozomona mais bolingo kutu oyo ya amitié nde tolobi misusu kutu ebanda bokutani toloba na église sorry bokutani ta mosusu toloba na mosala bokutani mpe na nzela na restaurant mais ntango bokutani wana ezalaki ta mosusu bolingo kaka ya bonjour ezali bolingo moko oyo aya asali mosala na ye oyo asilisi akei bokutani mpe te mais omona bolingo wana kaka moke petit à petit ndenge bafrançais balobi l'appétit vient en mangeant petit à petit kaka moke ndenge wana bolingo ebandi kobota à chaque jour bozokutana bonjour ekomi ta mosusu na cantine boke bolia ensemble bokomi kosola masolo bokomi kosola na kati ya masolo mokomona boyokokuta nakoloba na kati ya masolo wana boyokokuta makambo na bino mosusu mingi ekokani ozo comprendre mosusu ata mosusu bamoma bobotamaki ekokani mosusu ezalaka peut-être nakoloba age bobotamaki ekokani ozomona mwa eloko moko kaka ya moke soki bose retrouve ke mwa eloko moko kaka ya moke ekokanisi bino bolingo na bino ekoyaka ebandi koya moke après mabala ya kala pele mosusu toloba bapara na biso te me ya kala okomona ke bobandi kaka ke bozokutana tout le temps bozocroise kaka na nzela boye tout le temps bozocroise
alors okomi kopesa na mbote mbote na yo un jour okomona kake ovandaka wapi tolekanaka mingi tout le temps bolingo mpe ebandika wana ebandikaka wana mais ebandaka kaka na ndenge et puis ekola mpe kaka na ndenge eza bolingo ekola mama ndenge olobi nga nayebi susu histoire moko meme ya moninga na nga moko na kongo peke lelo moninga ndeko omoni moninga ndeko wana azalaki motu moko oyo tokutanaka na ekola bana nde eza kotika bana bonjour ozomona mais lokwa semence ya moko ezalaki na kati na moko na biso esalaki ke bato basalaki neti baarrete ke tozalaki camarade te balobi te ye azalaka na ye bon azalaka na ye tamoso azalaka na bato te asolisaka ne motu te bona mais ye lokola azalaki na semence ya bolingo mpe na kati na ye ozomona abi te nga nayebi ye te mais nga nakuta na ye nga na kopropose makambo nga naza na motema na nga mpona kozwa na ye asalaki yango ntango asali yango tokomi kopesa na mbo te tokomi kokutana nayebi soki tobota bana ensemble lelo nayebi soki nango obengeme moninga ndeko tokóma na bolingo mpenza donc soki likambo ezwi eza mpasi na nga soki likambo ezwi eza mpasi na ye to bolingo bakolisaka bolingo ozomona bakolisaka bolingo bakolisaka yango donc na kati ya métier tozomona même bolingo ezokola bolingo wana mpe ekokola lobi mpe bokabo na sasa mpe liwa ememi moko mais omona moko bolingo wana econtinue mpe ntango mosusu yo tikali na bana baninga bana moninga okomi mpe kosalisa bango na absence ya mama na bango to na absence ya papa na bango pourquoi parce que bolingo ekolaka ndenge makomi ezolobake bolingo ekufaka te l'amour ne périt jamais balobi kutu ne périt pas mais ne périt jamais donc so babi jamais ekotikala kokufa te bolingo ezalaka na cimetière te ekufa te mpe ekotikala kaka parce que soki totali mpe bolingo ya Jonathan na David yes omoni ntango akufaki Jonathan akufaki David nsima nango ntango awumeli na kibokonzi akomi koluka motu nini oyo atikala na famille ya Jonathan kote abeniri ye donc akamati mwana ya Jonathan azobokola ye na kati ya ndako meme comme azalaki handicapé ndenge wana abokoli ye mpona bolingo oyo azalaki nango na tata na ye ekufaka te etikalaka ata ndenge nini ekolaka pardon donc ekoli ti ekiti ekokita ti meme na mwana na ye ti na mwana na ye donc soki bozokutanaka tout le temps soki motu moko déjà aza na eloba na bango baanglais basine moko ezali wana ya amour ata ndenge nini mosusu aboyi tikaka omoni sikoyo tokoki na sens contraire eloko mpe mama oyo ezosala ke bolingo ekola te ntango mosusu na motu moko azosouffrir na bolingo azomona ke bolingo ezokola te pourquoi parce que oza na souci bolingo ekola oza na souci ya couple na yo mais ozomona bolingo eza te déséquilibre eza na couple mais peut-être mpe komona faute wana ezouta epa na yo parce que oza na souci bolingo ekola oza na souci na bana libala moko libala eza na esengo te ezangi bonheur po esika bolingo eza te bonheur mpe eza te ozomona parce que même bolingo ekozala mbongo ezali te mbongo ekozala bozwi ezali mais soki bolingo eza te en tout cas bonheur ezala te ozomona sikoyo ozobosana ke peut-être bolingo na vino ezokola te mpona hypocrisie hypocrisie mpe eza moko etufaka bolingo ekola ozomona eza eloko mabe hypocrisie eza eloko mabe parce que ozolakisa bolingo donc oza peut-être eza lokola oza na makambo ozosala opasi na motema mais oza semblant ozolakisaka que tu vis bien sikoyo mpo moto ayeba pasi na yo alata pasi na yo mpe ase corrige eza te pourquoi parce que yo ozobomba basentiment na kati na yo moye mpe bolingo ekola eza te yango tozoba or esika bolingo eza pardon ezali soki sikoyo oza hypocrite na baacte ezosepose na kati ya ndako eke ozokoka te koreproche moninga ete ozokoka te ozosepela makambo moninga azosala te mais soit disant ozoluka la paix ozoluka kimia esali ke efaire taire yo bolingo moye ekola mpe eza te mpo moye moninga se corrige eza te ozomona ekokola te ndenge wana parce que secret moko ezobombama wana moye po arranger situation eza te il faut ebima soki ebimi nde bino mibale bokoki oganye eloko moko mais soki eza ya kokanga ya kobombama kaka ndenge wana
okanisi kozosala moninga plaisir oyo ke ye azoboma eloko moko na donc eloko moko kasi yango namoni biso tozoluka bolingo ekola eya nango possible bolingo ekola soki kaka ozwi to makambo nyonso koetufe ke bolingo ekola te malhonnêteté ntango malhonnêteté ezoregne na kati ya bato bolingo mpo kola eza mpasi parce que okosala eloko moko oyo osaleli malhonnêteté na kati to okosi siko moninga alingi yo na bolingo ya solo na bozofana na kati ya bien même na amitié mais ntango okoya kodécouvrir ke eloko oyo osalaki eza lokuta omoni ke ekitaka so bolingo ozomona donc topesa exemple bongo lokwaka neti biso basi boye nakoza na sapato nango tosaki nango na sombi yo tuninga toza na kati ya bolingo no to bolingo na biso eza nango kaka ndenge wana ndenge wana mais nayebaki te naye koremarke makambo mingi okosanga malhonnêteté ntango so nasombi saki na ngai nasombi yango 500 livres mais yo oyebisinga ke non saki oyo nasombi yango 1500 entre temps toza ensemble tozalaka ensemble yo okende shopping oke ville boke okuti saki yango na place ezala 1500 nayebisaki yo nzoka eza nango 500 livres omoni ke biloko abongo mpe mpo ekolisa bolingo moyen ekolisa te mais ekitisi susu bolingo parce que yo mpe jour mokolo komona eloko mosusu oyo ya bien okoki oyebisa ye te oyebisa mpe ye te parce que ye akosi yo mpe bolingo soki ezokita ekiti nango eza lokola na kati ya bolingo tolobi malhonnêteté surtout vérité eza mpe elongo ekolisa simplicité ntango boza togeda bozosangana na kati ya simplicité mama eloko mosusu ya malamu ekolisa bolingo yango wana ngai nayebaki mwana mwasi mo toza kosambela ne kala mwana mwasi wana azalaki simple tellement na sens nini mama azalaki soki oyebi ye te okantika kolata na eza bagriffe okatika ke ndenge alataka ye alataka koma ye alataka bagriffe mais simplicité na ye mama nde eloko etinanga nalinga mwana mwasi wana obi azalaki so omoni elate na ye nde nalobi ondireka moto alata bagriffe mais soki otuni ye otuni nalobaka pombo ta mosusu mama Gisèle nasepelaki olataki moko wana dimanche te o mama fifi te nasoki nangango kana natopesa exemple nasoki nango kana wenza wata mosusu wana soki nango ka 2 livres mais sikoyo soki omoni ndenge alataki okansika mama ida ondika alataki ata 1500 livres na nzoto na ye mais aoyebisa yo ke non eloko te olingi yango te nasoki onga na wata mosusu awa na 3 livres ozomona ntango mosusu mpe o te nasoki onga na maison ya charité sikoyo basimplicité ya bongo mpe ekolisaka bolingo ntango badomona moninga aza na franchise aza na complexité aza na simplicité donc eza facile bolingo ekola mais contrairement soki boza na kati ya amitié na kati ya bolingo mais moko na bino aza orgueil biloko wana mpe ekitaka bolingo mingi orgueil eza eloko moko mabe ekitaka bolingo baninga bakoma okima yo mpo oza na orgueil ozosala makasi mpo te olakisa na bato ke yo oza nango yo okoka yo oza boye entrettemps bango baza nango te baokima yo baza nango te baokima yo donc eza mpasi mingi na relation ya biso bato mibale tozomona simplicité na kati tomona franchise tozomona malhonnêteté na kati ka mpo bolingo ekola esika orgueil ezali mpo bolingo emata meme ata na couple esika orgueil ezali mpo bolingo emata ya mpasi parce que ekozala pardon ekozala te ozomona moi na kati ya couple surtout eloko mosusu ekolisaka mpe bolingo il faut koluka koéviter kozala na raison même ata na kati ya métier même ata na kati ya famille soki olingi bolingo ekola il faut chercher la paix nebibebi chercher la paix sans laquelle personne ne verra l'éternel or ntango yo ozoluka kimia ekolisa mpe bolingo mpo omoni ezali nakoloba nini eza na technique moko to stratégie moko wana yo kozala na raison mais mpo oluka kaka kimia mpo oluka presque kimia ebota bolingo siko mpona koluka kimia luka na esika o dispute eza na esika o mésattente eza incompréhension ezali yo lata faute suppose au même temps yo lati faute bibe esprit na yo mpo tolobela te nzambe mingi te na sens ya émission eza culturelle sociale omona ntango yo ozolata faute conscience ya moto wana mama okokosa bato nyonso bokosa conscience no te ntango yo soki ozolinga olata faute ozwi faute olati pendant ke oyebi ke naza na raison yebaki conscience ya moto wana mpe aza tranquille te tout ntango aza tranquille te mama ida azongiselo bolingo tozomona
donc toujours kaka moya kosala ke totalisa bana nzambe ke même bolingo balona kango eza semence na galate babengi en fruit balona kango ekolaka ozomona po bato mingi baza na langage akoloba ke bolingo libala soki bolingo eza te libala eza te te bolingo ekoya soki eza na motu moko azosouffre be yo mobali ozosouffre mpo bolingo eza te luka okolisa bolingo luka oarrose bolingo luka ocreye makambo oyo ekolisaka bolingo luka omema mwasi na restaurant bolingo ekola luka dialogue na mwasi bolingo ekola luka omema tort bolingo ekola ozomona mais eza eloko oyo peut-être toza koignore parce que ce qu'on a tous les temps on a raison yango pe epesaka pe mindondo epesaka pe mindondo donc ntango mosusu ka ndenge olobi ndimaka bator na yo mpe ntango mosusu mpe mpona kokata likambo loba kaka bon naza na tort sikoyo mokolo bokozala tranquille bozoyokana bien bozosolola bien orepete likambo yango oyebi ke likambo wana nga nazalaki na tort te me nalingaki tolongola makambo tokosala te pourquoi parce que nzambe na biso eza amour contraire ya amour eza haine contraire ya nzambe eza diable donc yango tozobela bolingo na domaine nyonso na amour na amitié na famille diable akosepela te esika bolingo ezali ozomona yango tozalaka baremede oyo topia lelo mpo bolingo ekola ezosenga toza na simplicité ezosenga tozala bato oyo toza na kosesupportane tozala bato oyo toza na patience na kati na biso eloko mosusu mpe oyo ekweyisaka bolingo eza kopesa moninga kanda kosirite ndenge aporte mpo nazoloba omoni ntango esika bolingo ezali fo koevite kopesanaka kanda mpo moni na kanda esalaka kanda ememaka deja manque à dialogue memaka séparation ya bato esalaka mpo dialogue eza mpasi mpo communication ezala eza mpasi ozomona en tout cas tozonga tobeta sete lelo na likambo ya bolingo bakolisaka bolingo parce que soki otali bien bolingo nyonso c'est vrai na bolingo mosusu ezali banda na bolingo soki tokosignale oyo babenga coup de foudre mwasi alingi mobali alingi mpa bolingani ozomona mais sikoyo wana eza nango baka moko un peu moke ka moko eza peut-être nakoloba eza baka moko eza mingi te eza pena rare ya bacoup de foudre wana so mpo otali bien bolingo mingi ya coup de foudre eza na misu ewumelaka me misu ekufa apembango mpo bolingani kaka boyembana moko me boyebani te après ntango oya oza esika moko badi koyebana badi komona badefo na badefo ekomaka mwa mpasi mpo bolingo bongo econtinue mais likambo mosusu nange tomentionne mama eza bolingo tomoni lelo oyo mama ya mabala ya lelo oyo ya mwasi azosala choix na mobali mwasi azokende kobala mobali mwasi atiki poto ake kobala mobali na Afrique est-ce que bolingo wana o mobali alingeli yo nango est-ce que yo yebi ke est-ce que na kati no yebi si c'est vrai eza pur amour si c'est vrai eza bolingo solo ozomona to mobali wana alingi yo kaka mpo ozalaka na poto alingi yo na intérêt neti olobi amour storge alingi yo na intérêt apres ntango aye yango tozomona mobali abongo ntango moto aye awa mobali abaluki na ye parce que alakisaki yo bolingo alokuta siko bolingo wana lokuta mama oyo mobali alakisaki yo est ce que bolingo bongo ekookola te vraiment soki mobali yasi aye sikoyo na poto aye kozwa eloko ambition na ye ezalaki mosusu objectif na ezalaki mosusu lisolo eza mpe mpona yango mwasi wana ake kobala mobali na kini sikoyo balongwe kini baye awa na poto ntango bakomi na poto mwasi azokende mosala mobali azotikala na ndako omoni bazalaki na mboka France alors ndenge azobengaka bakamarade soki mwasi akei bazosola un jour azoloba na moninga na ye mobali wana azoloba na moninga na ye soki nazwi kaka mokanda nabotisi ye mwana nakimi na ngai natiki ye siko bolingo bon mpo ekola eza mpasi eza te
Moi si azalaki déjà n'importe temps bayo makambo ndenge wana a changé alobi le côté azo l'accès ka gentillesse makambo nyonso alobi bon tokende kini naza na mposa kokoma na kini alobi bon d'accord bakei azosala makambo nyonso tu lokola eloko moko eza te bakomi na kini amemi mikanda na ye amemi eloko nyonso bapasseport ya mobali nyonso tu ntango bakomi kuna alobi pesa ngai nga na bomba oyo oza mobali okotambola mingi alo azwi passeport azwi makambo nyonso ti akeye na baparent ya mobali alobi na baparent bon nayaki kobala mobali na mwana na bino na ye mpe kotika ye parce que nalingi te asambwisa ngai na mboka France tala likambo alobaki na camarade na ye mombole wana avandi na se ya bafilmaki enregistraki ye avandi na se azolela alobi c'est pas possible olobaki na nga bongo te nga nalobaki bo mpona calme ye azalaki kotumisa nga mingi mpona makambo na yo alobi nga nasi nayoki na boyo osambwisa ngai heureusement otiki nga na zemi te nakei atiki ye mpe na Kinshasa alobi nateka susi. Mais c'est quoi maman Idali Sono vous très intéressant sikoyo na makambo ndenge na émission c'est possible est-ce que ça possible bolinga bongo ikola ezonga ekoki su te na ndenge namoni mwasi ekoki su te mobali akokaki kozongisa soki abondelaki maman Ida mpona émission na biso moi je trouve que c'est possible. Yes c'est possible. Pourquoi? Parce que nde tolobi bolingo faut pardon ezala et puis pardon wana moni ntango bolingo pardon eza sikoyo kita mobali sikoyo aluka bastratégie oyo bine kosala ke azongisa mwasi na ye pena na esika mais eza likambo ya lelo lobi te eza likambo ya lelo lobi te mais il faut bastratégie mo makasi mpe na franchise aluka sikoyo pardon na ye eza sincère ozomona pardon na eza sincère et puis likolo ya pardon wana aluka bastratégie nini oyo akoki vraiment koluka kimia na ye na mwasi na ye ozomona mais soki nde kaka ke pardon na eza sincère te soki toujours azo continuer na objectif na ye ndenge ayaki mpo asuta mwasi wana azo mwasi mosusu asala vie na ye wana pardon na ye nzambe azomona eza mpasi mpo libala wana ezonga mais mpona koba nini eza toujours possible soki amekitisi ye mpa mwasi wana asengi pardon mpe abandi komanifeste bafruit ya esprit epa mwasi wana en tout cas bolingo wana ekokola ekozonga mpe ekokola ezaka lokwa tolobi na galate wana soki galate ezokisa soki bolingo eza patience soki na patience komona koloba na patience tokomeka koexplike yango omoni na patience eza ta mosu mwasi akosala likambo moko boye ya malamu to ekoki koirrite mobali ekopesa kanda mobali aza oblige aza na patience ata alingi asala mwasi mabe alingi abeta ye alingi afinga alingi agangela ye me aza na patience siko biloko wana ntango mwasi aza bien aimé dans le Seigneur mi fidèle ya Wilma TV pe ya émission c'est possible toujours na émission na biso autre intitulé l'amour peut-il grandir to banaki kotalisa que est-ce que bolingo soki bolingo ekoki kokola oui bolingo ekoki kokola te ezalaki te ekokola toujours pourquoi parce que na kati ya moko na biso semence ntango ya bolingo ezalaki donc ekokola yango tobandaki kolobela ke bolingo wana toparlaki nango sur 3 points point liboso ya totalaki bolingo na kati ya couple oyo ezali te tout comme ekoki mpe koya tomoni yango meme na jardin d'Eden na papa na biso Adam na Eve Adam tobandaki na bolingo econtaminaki na Eve esalaki Eve aya meme na fruit na même acte ya koya na fruit mpo apesa mobali na lia ezalaki toujours bolingo donc yango tomoni mpe ntango nzambe abengani bango na jardin d'Eden bakendaki kokabwana te parce que bazalaki toujours na bolingo na bango donc bolingo ekokola na amitié tolobi deuxième point na amitié na amitié pe bolingo ekolaka tozomona bobandi bonjour lobi bobandi bonjour lobi kuna comme restaurant lobi kuna bo se présenter ba famille donc bolingo na continuer ekititi na bana donc bolingo ekokola mama oui tozomona bolingo pe na kati ya ba frère na frère tokoloba neti na ba frère comment c'est vrai na kati ya famille tozona ba frère et sœur o baza famille moko mais tomona ba demi frère bazali ba demi sœur bazali ba cousin cousine bazali ba belle famille bazali oyo sala ki na ebande so tali bien
bolingo ezalaki te. Mais au fur et à mesure bozo kutana na ba fête na ya famille na makambo belé kili na ba fond bozo solola ti bolingo ezokola. Donc et là au mon côté o ekoki ko limiter biso na bolingo. Que non parce que bolingo ezate to kabona to panda mwana benda po bolingo ezate to yo mto na kati ndaka libala omoni kaka obenda na po bolingo ezate oh ezana ba possibilité bien aimé dans le Seigneur ba possibilité eza ebele o ekosala ke bolingo ekola amen ozomona bolingo ezanga lokola ne tolobi ke eza semence elo ka moto okuta ezopela mais quand oye okuta ezopela na monene na ngote na flamme monene te okutika likala moko etikali donc soko ziango obandi ko pour mo na moto ne ko ya monene te tumbisa mba mobimba donc c'est dit bolingo ekolaka yango tobe ya bolingo ndenge maman tu ko relater biso histoire awa que moi ça kangi mobali azotonga yeke na bolingo intérêt na mabala auto somona lelo ya mwasi akeya bali mobali o eloko etikala kozala te na ba parents na biso mais lelo ekomi tozana choix te to na temps dernier on to mona makambo belé ne belobi to ko mona makambo to yokate to ko mona makambo to mona na luté mais to ko mona ngo alléluia to ko mona ngo mama ndenge moko mobali wana so tonga mwasi na ye atongi mwasi na ye ke ayeka pour intérêt to lui amuko storge aye pour azwa intérêt mwasi ayoki siko to mwasi ayoki mwasi azui a faire refouler na Kinshasa ba ke ba mi balé a faire refouler même pas ba kiti ba balé Kinshasa ni mama lobi a même qui to ba passeport on surtout a si on balé pesa nga ba passeport on azo bomba alors tant azui ba passeport azo bomba akei na ba famille mobali lobi ke kaka ni na yeke obala inde pe na yeke ozong sela binongi mobali alelaki makasi bolingo esilaki yango tolobi na émission na biso c'est possible est-ce que bolingo bo ekokola susu ekokola toujours pourquoi parce que semence ya amour eza toujours ekufite mais etikali moke kita mobali sikoyo ayeba ndenge akoko remonter bolingo ndenge akoko faire grandir encore susu bolingo wana agrandir faire grandir confiance oh moi si nazalaki nango et ça possible parce que mission na biso objectif na to lingala to talisaki eloko moko teza impossible bien aimé eloko moko teza impossible so total stratégie to lobby ezaka total yango na kati ya mokana Galates 5 verset 22 bolingo eza fruit et puis fruit wana ya motuya apporte pour la lobby na biso na 1 Corinthiens 13 à lobby espérance ekoleka foi ekoleka mais eloko ekotika les amour siko amour les a englobé donc amour yango na kati tozomona patience Galates 5 22 amour yango tomoni patience tomoni bienveillance tomoni bonté tomoni maîtrise de soi donc mobali wana siko perdre ki bolingo na mama abanaka ko utiliser fruit de l'amour wana fruit d'amour sur la koloba o eza amour abandika ko utiliser patience na mwasi wana abandika ko utiliser maîtrise de soi na mwasi wana abandika ko utiliser bienveillance na kati ya mwasi wana abandika ko utiliser douceur na kati ya mwasi wana donc même peka na bolingote na amitié ne soit mobebani na moninga mais soki aussi amour c'est parce que amour ezo couvrir péché ozomona amour eza aveugle donc au monde ma bien moninga te amour ezo soupçonner te amour ezali ko trahir te amour ezali amour donc stratégie ya malamu pour la koyeba kokolisa bolingo et puis si biso na Galates 5 verset 22 vraiment yo moto moni bolingo ezate ba stratégie ezali kokolisa bolingo nde tolobi ba cadeau ba restaurant ba cinéma ba pardon nyonso wana eza kokolisa bolingo na évité maman Isa so kozala maloba suka pour clôturer pour notre chité déjà ndenge kaka mama olobi mpona kokolisa bolingo na bafruit nyonso to wana akokozanga te kokolisa bolingo wana bien que mobali aleli mingi tout ça mais aza na chance mingi mpe ya kokolisa bolingo wana po basi baemeseni moko basi basololi basi bavandi esika moko donc aza na point moko peut-être akangaki mpona mwasi wana ndenge nini akoki kotouche ye lisusu po te bazongisa bolingo wana mais sinon soki totali ndenge mwasi surtout ba bien fait là on se commencer ko mentionner ba bien fait wana salaki na mobali wana
nyonso to wana eza kopesa ye basusi eza kopesa ye basusi kobanga tout ça mais na ndenge kaka olobi ekoki kozonga c'est possible ezonga na losambo na banzela mingi parce que na moya lelo tokokolobake mingi bakoti na nzela losambo mingi bakoti na nzela ya sambo boyo bakoti te bazala kaka na moyen mosusu oyo bayebi ke bakokosala pote gloire au Seigneur ndenge olobi mingi bakoti na nzela losambo bao bakoti te eza ndenge na mosusu tout est bon parce que même Yesu ye moko tanzaki na se bato nyonso bandimelaki ye te mais eza na bato bayebi ke Dieu existe babenga bango na ntango kala na Israël babenga bango les craignants Dieu donc bato wana bayebaki quand même kopratiquer makambo malamu donc ata moto aboyi koyeba Yesu aboyi kotanga Bible mais na conscience na ye ayebi ke na koboma eza mabe ekobo eza mabe parce que ya bato mosusu azosambela te bayebi ke ekobo ya mabe koboma eza mabe koyina eza mabe donc eza kaka kopratique bolamu nde yango nde ekolisaka bolingo tokomi na suka mama Hilda merci mingi na bainternaute nyonso batalaka biso nzambe apambola bino tozozela so basuggestion prochain oyo bokopesa biso vraiment tozala kaka mpona kosepelisa bino toza kaka bato ya misala na bino tokotikala kaka bato ya misala na bino na kombo na Yesu Kristu topesi bye bye.